Ba comédien ya poto bozo ki sabatu soni. Liwa ya Jani Fay lelo ebimisi ba vérité na bino elakisi biso ba vrai visage na bino. Bozo finga mwasi o la brine pamba pamba. Tomoni ba video bozo finga bozo lakisa ke bino batu bolinga ki penda Jani makasi. Mais preuve ya bolingo tomona kangona ba action. Preuve ya bolingo eza makambo ya bilobela te eza na action. Ndeko na biso moko apesaki 10 000 dollars pona kokunda pona matanga ya ya nani ya Jani. Il faut ebembe ekene na Congo, ekene na Afrique. Mutu apesi 10 000 na ye soki balongoli mwa ndambo ndenge tozai koyoka ba droit ya kopesa pesa wana botikalaki na 8 000 euros, 8 000 euros na maboko. La duchesse ozo kata sonité na 2 minutes boza kolela kolela ya moto akwe na velo ba hypocrite. Sika soki boza na 8 000 na maboko komema ebembe na Congo esengi 9 500 euros toti ya 10 000 euros toti ya kasi 10 000 euros 10 000 euros komema ebembe na France ti na Congo bozo yo kasoni te ke nzoto esala transit. Nzoto ya mowe, c'est la première fois communauté toyo kasoni ya boye. Comment était communauté mobimba boza incapable ya ko tiaka 2 000 euros. 2 000 euros kaka ezangi po ebembe ekende na Afrique. Soki ezalaki 9 500, boza na 8 000 euros. Donc ezangi ezanga ki nango 1 500 euros. 1 500 euros wana soki bo combien de comédiens bazan na France wana na poto combien de comédiens boleki 50 comédiens o baye bani na bo na ba o baye bani te boleki 50 soki bozui 50 donc 2 000 euros o ezanga ki na zotia calcula 2 000 euros o ezanga ki po ebembe kende bo divisé ngo par 50 comédiens na poto 50 comédiens 2 000 euros sont divisés par 50, vous pesa combien? 40 euros. Ce so qui moutou na moutou a pesa 40 euros. Nde ebembe ya Jani eke poto direct sa koko sa ba transit. Mais batu o baza kolela wana, bo baza kolela, boza combien? Ata so torubi ba comédien, bo ba sir baza 20 comédien. Zwa 2 000 dollars wana, 2 000 dollars wana, divisé par 20. 20. Moutou na moutou a pesa, eko sa la 100 euros. Ba comédien bozangi ba 100 euros ya kopesa. Mais boza kozwa mbongo, boza na mbongo ya kofuta billet ko kende kolela na Congo. Mutu oyo botikala ja ngai communauté. Bino bokomi ko juger batu, boza ko juger batu. Mais bino moko boza incapable ya kolakisa force na bino. 100 euros boza incapable ya kopesa na matanga po ebembe kende direct. Omoni mutu lokola la duchesse azoleka sako yo kasoni aza kosala pe emission azoloba ke la soki la brine azo aza kolela sama ya misu yo mutu za kolela utangisima ya misu osali nini na via Jani osali nini na via Jani babi bino batu nyoso boza wana bozokene na Kongo bozokende pona ba intérêt ba comédien ba intérêt. Basi ba yoki ke nani mama Denise Nyakeru akosipo ako azo soutenir azo supporter ma matanga wana bino sika bozo ke nepona ba intérêt ba visibilité ne bozo lokisa et puis mbongo mutu aza koyoka pasi ata soki nani oyo nani mwana mwasi bino bozo ko partager bozo ko chaka mutu moko nde aza na problème aza na faute e bembe na ya biso ba bantu to ebike soki mwe azalaka na faute te ba pesa ke toujours ba raison mais bozalaka pe na ba analyse juste er parce que bozako ya dire na réseaux sociaux bo fingi la brine na ndenge na ndenge ko sakana te na sina sali ba vidéo soki mi balé 3 ya ko soutenir ye ya ko pesa la force ya ko laxa na monde ke soki botali makombo de près la femme là n'a même pas tort na likambo ta moko. Combien de fois bomoni Jani fa ba video azako solo azako sala ba video azako lakisa bag ya mariage ke azam marié na Afrique sika boza koloba oyo ape aboya ki kopese mukanda yo mtu za koyoka nga ndeko nanga ya mwasi bino bato boza koloba boza ko soutenir makambo oyo
yo mwana mwasi oza na poto oza na mobali oyo abo aza koboya yo aza koloba ki aza na mwasi na Kongo me bolala ka place moko me aza ko loba na media ki aza na mwasi na Kongo kombo ne soki soki nani wana ikiminga soki Sylvie aza na soki azumu kanda akomema mwasi wana na poto, na poto akobenga ye na poto sika yo mwasi oza koyoka nga. Est-ce que c'est possible opesa mutu mukanda pour même mwasi mususu na poto? Est-ce que c'est normal yo mwasi oza kotala nga o kabela mobali mukanda o aza kolala nayo aboti siyo me aza na posa komema mwasi mususu na poto o ya lingi yo kokabela okokabela mobali wana mukanda soki okopesa mukanda te alors kanga munoko yeba ke soki la brine wana ye pe aza na ba droit na ye aza na faso aza kotalela makambo de minute yo yakawa to solola de minute na la duchesse bofana ba hypocrite bozolela bozolo babo pekisa ki jani aken azonga kuna bino boyebi bo secret ya foyer na bango bino bokanisi ndeko na biso jani ayeba kite ki azo souffrir soki ye azai komona ke semie kozonga kuna parce que amona ki ba place nyoso alinga ki akendeza la ki biente azala ki ko se sentir mie et pas à la brine ya la brine yango azai ko kende kuna soki bozala ki azala ki pena na posa ya la brine te nde akende ki kala botika ba hypocrisie na bino ya na television botika hypocrisie na bino deva ba media ba kamera boza batu mabe ezala siatula ezala mumolai bino tu boza ba hypocrite boza ba hypocrite bozo ya kolakisa la brine nde mwasi mabe bozo lakisa ke jani nde mutu malamu nini nde ifalaki mwasi oyo asala akabele mukanda apese mukanda po abengisa mwasi mususu apese mukanda po amemela ye mbanda parce que deja na minute oyo azalaki na mwa azalaki deja na bana ya jani bino boza mayele te. Il faut réfléchir avant que l'obaga makambu. Basi ya TikTok oyo vina bango esambwa. Basi oyo bazaba incapable kuta ko gérer mibali. Basi ebele, pardon, baza incapable ko gérer bana na bango moko. Bango nde bakomi ba leader ya ba opinion ya ko pesa ka conseil, ya ko finga ka labrine, tango mususu o boza ko finga boza ko lobaza mulaso. Eza vi oyo ya ponaki ki mulaso na ye wana. Asali nango mabe asali mabe mutute soki jani azalaka focalisé soki jani azalaka focalisé na nani na labrine ke akobala labrine na nenge ya solo makambo soki ya Sylvie zati bokanisi labrine ngaki apese mukandate bokanisi labrine penza ngaki apese mukandate c'est parce que ye mutu azalaki seriété na makambo ya bolingo ye azali kolakisa na batu nyoso ke labrine aza mwasi na yete alakisi na miso ya batu ke ye alingi mwasi mususu aza na lopete aza kolata bagi aza kolakisa ke mwasi na ye aza na Kongo sika yo normal okende kopese mukanda po amema mwasi na mwasi mususu na poto babanda kosala nini koseka ye kufinga bino kaka bakungulende bokubanda kufinga lisusu la brine kaza zoba apesi mutu mukanda po akende komema mwasi mususu bino kaka bakungulende bokufinga la brine apre komema mwasi ko apre kopesi mukanda kome bozalaka bolole bino bakongole bozalaka bozalaka manipuler na balangage ya batu na television bozo ozomona na ba mutu lokola mama Kongo sako yo kame même Sony. Est-ce que mama Kongo aza capable akopesa mobali mukanda mobali oyo akolinga akende kobala mwasi mususu mama Kongo est-ce que aza capable okende kopesa ya kopesa pena mutu mobali mukanda mobali oyo akoboya yo akende kopesa mama Kongo oza zobo za bolole botika na pe na perdre ba control nanu boy na bisa bino ba vérité. Makambu ya liwa ya jani eza makambu oyo sobo moni ba mama ebele baza ko insister na kote moko kaka kotala ka kote moko parce que batu baza kotala ba video wana eza ko kotisa mbongo
ba mama wana baza wana po na mbongo eza po na makambo ya Jani te. Ere bozo mwona mbatu baza kusutenir Jani, botari ba video batu nyoso baza kusutenir Jani, siso le video batu baza kutala mingi. Ba oyo baza kuproteje la brini batu baza kutala yangote. Sika na eza la mama Kongo, eza la basi nyoso oyo baza kulobe la makambo oyo. Ba okuboku mwona bango nyoso baza sima ya Jani. Mwasi eza dezalaka na difficulté a soutenir mwasi mususu. Eza la kapasi. Paske basi babota mika kaboyi. Jalousie. Jalousie. Na aji ya Jani. Pe a sonami. Na aji na ye. Boye, eske bobosa ni eske ye aza incapable ya koyeba mbola muna mabe. Jani oto yebi soki Jani. Jani Versace. Jani Fai. Eske ye ayebi bien element lete. Soki akangama ki nanda kuwana. C'est parce que amona elle a sali ba balance atali ba meilleur le contre kuna nde amona ki bien parce que bana bazala ki déjà kuna azwa ki avantage makambu ya foyer na bango la seule personne wa yebi yango ya nakilelo eza la brine muto ata mo côté eza la yo la duchesse eza la 2 minutes eza la soki isai etona yo na soki nani omususu mo la ina mususu soki nani ekiminga sia tula. Bino ata soki bozako solo na Jani makambo ya kati eza na bato balobaka makambo ya kati te eza na bato baebi ko protéger foyer na bango baebi ke makambo ya kati eza makambo na bango privé. Jani tamso zalaki mayele gloire a dia zalaki mayele atikala jamais ko loba bilobela nyoso oyo bato bazako loba na réseaux sociaux eloko bazako loba kaka ya mabe eza kaka nani labrine aboya ko pesa Jani mukanda. Et puis bazako lo bazalaki mulaso bao bazako lo bazamo mulaso pe bino pe bozami laso botika lukuta eza la mama Kongo azamo laso yaza na mobali na ndako eza kaka bazako lo ba makambu ya mukana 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 sika bino nazo oza pour la dernière fois na lo balikambu oyo mama Kongo na ba partisan bazako ya na ba live na yo ko lo babilobela bino bozana mobali oyo azako déclarer ke ngana zana mwasi na Kongo. Donc mobali azana mukanda te yoko pese mukanda pwa kende kobala mwasi mususu pandake ke bosi boboti na ena poto yoko pese mukanda boti kabilobela lese la jalousie na mini choyo mutu azako yoko mona pasi mutu azako yoka pasi eza la brine ata soki azako la kisango na misu te eza mobali nde akei mobali na ye nde akei ma papa ya bana na ye mutu akufi. Papa ya bana na ye mutu akufi. Eza makambo ya mutu mususu te. Labrine mutu ebi realite ya fwaye wana. Ye mutu azana moya koloba. Ndeko nabiso Jani asi akufi. Asi akufi tolinga tolinga te asi akufi. Soki alobaki likambute. Ye mutu akufi na ba makambo na ye. Ye mutu akufi na ba verite. Awa mutu na mutu akubanda kumema lukuta na marki. Ba verisho na marki na ye. Eokoza la lukuta. Eokoza la pe verite. Batu bakoya swa dizake tosolola kina Jani ava akufa. Tosolola mutu na mutu akoya na ba version wana jiste pa pona kola kisake azalaki proche ya Jani. Batu ebele bazawa pona koluka mbongo. Batu ebele maki la dishesi jeme mame akupe azolu kambongo. De minute azolu kambongo. Boyoka kabangote, bosi kombe denye fobo mwona ki video na bangube na ba Jani mkolonini. Na ba Jani Fai. Mukolo bango nyoso bazako loba bilobela bilobela baye bango eske bango baye bi secret ya foyer ya Jani. Na soki na nyoyo na Labrine eloko tozomona ezaka Labrine Jani na bana. Me realite akati toyebite. Na ba mamo bazako finga eza la soki la marine soki nani. Eza la soki bino tu bozana lukuta. Boza wapona ba visibilite, boza na posa batubata labino. Boza na posa batubata labino, boza na posa ya MaTV. Eza laki ngape na zalaki na matanga, ngape na zalaki, baoba zoke na Kongo. Baza batu ya Sony, batu ya Pamba, Pamba batu ya Bizarre. Bazoke ndepona ba interi na bango. Eza makambo wa matanga ti. Awa eza makambo wa pozisionema. Awa ndesika lelonde bomoni ba veritable realite ya poto. Batu ya mbongo baza ti. Awa na poto mbatu bazana ikapasitia kusala kotizasyo ya 100 euro. Batu bazana ikapasitia kukotize ba 30 ba 50 euro. Pona matanga. Swa dizake bolinga kie mingi. Azalaki star. Me ebe menaye ezana ikapasitia kumema na Kongo. Ifo esa eleka ba transit.
mbongo angope ya bako mutu moko ndia kotize mbongo. Mbongo etikali, ezo kokate. Mebozo weli sakofuta batike okene na Kongo, paske boebike nani mwana mwasi wa Denise Nyakeru, ako nini, ako sute, azo siporte matanga. Yango bozo kende. E, hangai kongole, ba impressioniste, ba tuwoyo doke ba linga, ba zelaka makambwe koma, po ba, komiko luka, povrete za kosala batu. Muta kozwa avyo, paske basala kate, awa basala kaka bitambola, tambola na poto, baki basala kate, yango bozo mwona, bazana taya kukende, yako vwa, muta kufu ba ingi basa, nini ebebezo kende, bazwipe ba konji ba kei, konji ba kozwa ngo wapi, basala kate, basa ba vagabo, ba komedezi po mwona kasoki alekina televizyo, ameki kolata mwa bie, eza pona kola kisa presence, me baza kusufriri makasi na poto ba neko. Gilma sa sololi, eh,